Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya Mama Lorraine Mbala. Tous s'abonner, to aimer, to partager et ça la vraiment bien makasi. Merci beaucoup na Mama Laure Matondo, Mama Micheline Kekere, bato mwa soutien na bango ezosala ke botalanga nde bozotalanga wana. Tika Nzambe apambola bapartenaire na nga, abakisela bango susu ya ebele koleka. Le 10 août, anniversaire ya Malolo. En tout cas, âge oyo nakomi nango, non, ezomérite osouhaite nga, osalelanga mwa video esanga bie babone nyonso. Mama Lorraine Mbala oyo osepela, osepesanga mwa na video le 10 août, ezala bien. E lelo sujet na ngai eza nini? Sujet na ngai, nazolobela dialogue na kati ya libala. Eza très important, dialogue na kati ya libala eza très important na kati ya couple. Lelo dialogue ezala lisu te. Mobali mpo azwa te osola na mwasi na ye, ekoma pasi. Mobali mpo azwa te osola na mwasi, ekoma pasi. Auta mosala ye, je suis fatigué, makambo eleki ebelebele, aye, asukoli, alie, ake olala. Non, dialogue eza très important. Ntango mobali mpe ye mosu aza fatigué, yo mwasi, mutu basi ebele baye bakocréer mpe lisolo te. Ah bo, moto avandeli na ye telefone, moto avandeli na ordinateur, wana osala nini? Non, non, en tout cas bo excuse nga, azelaka jour émission, hein, wafe. Ah mama, yamonanga na ya okanga na wafe no awa, azelaka jour émission. Bolimbisa vraiment babone, bolimbisa, boteni nga rigueur te. Basi ebele bayeba kobanda lisolo mpa mwasi te, mpa mobali te plutôt. Ya ozelaka mobali abanda lisolo, abanda lisolo yango. Créativité ezalaka mpe te mpo bamama ye kaka oyo amesanaka yango wana amesana. Non, dialogue eza très important. Il faut yeba, papa, journée eleki ndenge nini, mosala kuna, makambo nini elekaki kuna, obikaki ndenge nini na journée. Papa mpe bana bobikaki ndenge nini na journée, mama ozalaki ndenge nini, bokoti mpe wana lisolo ya ndako, lisolo ya salon ezalaka, lisolo ya salon ezalaka, lisolo mpe ya chambre ezalaka. Nde makambo ezokendele, namoni tosala boye, tosala boye. Na miniti opposition naza nango, mama, nga namoni tosala boye te, papa, nga namoni bisika oyo tosala boye. Dialogue il faut ezala na libala. Bino dialogue ezalaka jour ya mbongo, jour oyo bafuta papa nde mama yaka na dialogue. Omoni eloko ezalaki te, il faut nasala boye, il faut nasala boye. Dialogue ya mwasi ezalaka jour bafuta. À part wana ezalaka lisusu te. Bomesana déjà, papa akuti mosala, alia le chambre, yo mpe novelas, yo mpe nini boye. Non, faut ozwa temps osola na mwasi na. Oyebi, dialogue ebakisaka mpe bolingo. Ekisa kosololaka mingi, bolingo opesala nini, emataka. Yo so omonaka bolingo eza ya kokita, est ce que ozwaka temps osolo na mobali na yo, papa? Est ce que ozwaka temps osolo na mwasi na yo? Non, faut ozwaka te ya kosolola. Papa bavandisi, mama aza wana, boosolola na bana, hein? Papa oyo oyebisi bana ya basi: ah ma fille, est ce que tu sais que tu es jolie? Oyebisa, olakisa mwana ke mwana aza kitoko. Siko mwana ntango aza moke, talaka mwana ndakambo elekeli ye. Mwana ntango aza moke, ebike nga déjà papa aliso andaka alobaka na nga na kitoko. Mais sikoyo yo wana olobelaka mwana te, mwana oyoka libanda mwa bisika mabe ezozala, mabe ezozala. Monotonie mpe na libala, mama, faut totika monotonie na libala. Faut ezala te yo mesalaka papa lala, mama lala, papa likolo, ezala su te. Il faut bocréaka. Yo mesalaka fe dodo wana, fe dodo wana, non, il faut bochanger baposition. Papa pazala, papa se retrouver, papa se retrouve. Mikolo mpe totiki na mbeto, toye nao na kiti. E mama, mikolo mpe totiki mbeto, totiki kiti, toye na se. Monotonie ezalaka te, mama. Faut papa sepelaka, papa sepelaka. Yo mesani ka alala, mama, papa kuna asala mosala. Et surtout mikongo déjà ebukana biso eza e mwana oyo, goodness e. Mais en tout cas bolimbisanga vraiment, lelo nanga comprendre taka makambo bien nde eleka ta nde bando déranger. Ozomona mabama, mikongo ekufa biso, e mikongo ekufa biso. Non, il faut omelaka mpe tangawisi, ozomelaka tangawisi, ozotraitaka mokongo mpo ozalaka bien. Bapapa baosala misala makasi, bamama misala eza te. Nyonso wana mpe eza parti mpe na kati ya bolingo. Bamonotonie ezalaka mpe kitoko te. Aya nyonso kaka papa ponda supu na non bandunda mikolo mosusu mpe papa ye osala surprise, wow, biloko amesana kolia, mokolo mosusu mpe alia yango te, alia biloko mosusu. C'est ça. Monotonie ezalaka te na libala. Omesanaka, nasalaka boye, nasalaka boye, nasalaka boye, nasalaka boye. Non, mama, zwaka temps osola na mobali na yo. E bapapa mpe, mwasi akolata boye, libala nde baolula ye. Ata mokolo moko te mwasi asali suki, oapprécier mwasi. Non, mwasi asali suki, libala nde basepelaka. Mwasi alati kitoko, libala nde baloba alati bien. Bongo yo, mosano nini, papa? Koni biso nde toza bo, tozala mposa mibali baapprécier biso. E chéri, osali suki kitoko, emanisaka no kitoko, inasepeli boye, esalaka mpe biso mwa bien, esalaka biso bien. Mwasi nde aza na ayebi na ye te elamba préféré ya mobali, elamba nini mobali alataka. So alati elamba oyo asantaka l'aise, oyebi te. Mpo ani osololaka na mobali te. Bisoka chéri, oyaki, esili epano masolo yango wana. Ndenge akota na chambre, nga osala makambo nyonso, ndenge obandoli, ata kosouhaiter papa bon appétit, yo mpano oloba yango te. Mobali, ndenge obandola, ndenge osisa, ata bon appétit opesa mobali te. Mobali kaka nde azolia wana, yo kuna osala makambo mosusu. Non, donc papa, faut pusana pembeni ya papa, otala nde papa azolia, esalaka bien, esalaka bien. Faut kolandela papa. Yo na ntongo, mobali nde azolata, omona te. Mobali alati caleçon ya couleur nini, oyebi te. Mobali amamiki singlet couleur nini, oyebi te. E sikoyo babengi yo, mwa eloko mwa esalami mpe babengi yo: "Allo maman, allo madame, ça va?" "Ça va bien." Mobali nabimaki alataki elamba nini? A olobi omonaki mobali na yo tokufela epongi. Mobali alati bilamba, abimi, omoni mpe mobali te, obi kotâtonner ataki chemise ya tala solo to bo mpe mobali alati couleur elamba, couleur opesi, chemise ya boye, pantalon boye, sous-vêtement boye, singlet boye. C'est ça la femme. Tokunda dialogue kwani mokolo ya suka bosole na mobali ayaki mokoni, mokolo ya suka bosole na mobali ayaki mokoni. Mobali aboya kopesa barapport mosusu. Pourquoi? Parce que yo oza motema chaud, oza motema moto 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 moto. Yango mobali azobombela ko makambo ebele. Ata ayebisi yo makambo, ata mokolo moko to ovandisa mobali, opesi ye conseil, yo ozala na conseil opesa mobali te. Sikoyo mosala nini na kati ya ndako ya libala? Mosala ezalaka nini, mama? Il faut kozwaka temps kosolola na mobali, il faut kozwaka temps kosolola mpe na bana, kolandelaka mpe bana, kosololaka na bana, kozwaka kaye ya bana, kolandelaka. Dialogue yo na mobali faut ezala, dialogue na bana faut ezala. Kaye ya mwana ofungolaka te, école mwana atangaka okenda te, oyebi mpe bamadama ya babana o te. Mama, mosala ezala nini? Mosala ezalaka nini, mama? Bana, bilamba obimela bazala nango te, ka bilamba obimelaka yango wana basakanaka nango na ndako. E ngani naza boye, nga bana nga baza non. Yo so bana babimi nde bazalaka propre makasi. Elamba ovanda ndako ya mwana te, bilamba ekatana katana. Non, mama, sala rôle na yo. Rôle ezala, rôle na yo faut esalama. Dialogue na bana faut ezala, dialogue na mobali faut ezala, dialogue mpe yango wana ebakisa bolingo. Yo osola na mobali te, ka libanda kuna na réseau sociaux kaka bolingo ya lokuta, bafeto tungu, mais na ndako dialogue ezala nango te. Mobali akokende quelque part, abengi yo, ya bomela mwa sucré. E nga biloko wana nalinga yango te. E siko ntango ozwa accompagnement, moto aye koaccompagner, oloba nini? Yoka ndako so ovandeli ndako kakakakaka. Non, e momo tour na papa esalaka bien. Tour ezaka mbongo te, bokoke bobandi otambola na bino, mbongo eza te, botambolaka ay boye, bozongi ndako, ovandi, ebakisaka mpe bolingo, ebakisaka bolingo. En tout cas, tos'abonner, toaimer, topartager, eza vraiment malamu. Naza na mposa bacommentaire na bino, naza na mposa mpe ya baabonnement na bino. Bos'abonner. Outala ngai, mais ti sikoyo no os'abonner te. Mama, linganga ko nasala nini? Ozoyinanga ntina point oyo oli kos'abonner te, eza nini? S'abonner, commentaire na yo, baj'aime na yo, ozwi opartager, esa bien. Opartager yango na Facebook, otienga na statut, esanga grande dame. Merci beaucoup. Naza sûr mpe nazozongela maloba oyo, nazozongelaka ngo ntango nyonso: femme sage, femme sage. Tokaka femme sage, femme sage, femme sage, femme sage. Faut bando pratiquer no makambo na kati ya ndako na yo. Il faut koloba teke ngama lelo alobaka mwasi moko te bima na nzela mobali. Na nzela mwasi plutôt akobotela nga mobali. Il faut ntango osala makambo ya ngai ya losambo, nde nalobaka, sala mpe makambo malamu na ndako. Yo ozomanquer mobali, makambo mobali alingi osala, yo ozosala yango te, nde babotela mobali to alokuta. Oza lokuta. Ntango ozorespecter mobali na yo, osala makambo comme il faut, yango wana makambo na ngai ekozala na effet nango. Makambo nalobaka, ntango otiango na mosala, yango esala malamu, yango ezala malamu. Il faut ozala bastratégie na ndako ya libala. Mama, basi ya libanda baza na makambo ebele bazosalaka. Nga naza na Gambela, so nazoyebi biso basi nde baobeta batour na Gambela, ozwa idée te. Maboki bakomi kobaka yango biloko, bakomi kobaka yango biloko, bazotia biloko na kati ya maboke. Ebongo sikoyo moto azwi biloko, atie na kati ya maboke, yo sikoyo akutana mobali nango, okotangisa mai miso. Yango nazalaka na bastratégie. Yo nde ozorater, omoni, yo ozorater prière. Oui, tala, tobosana eloko te, tobosanaka eloko te. Mon peuple périt par manque de connaissance. Moni, yo oza bastratégie te, oza mpe na barévélation te. Yango ozoloba biso bilobaloba. Soki oza na kati ya Bible, toza na baveuve 4, bango nyonso babikaka nzela moko te, babikaka mpe ndenge moko te. Eza na aveugle na aveugle abika ye na ndenge na ye. Eza na motu mosusu aye batia bapotopoto na miso. Kwani batiaki bapotopoto na miso? Ozangi révélation, tika bilobela. Merci beaucoup en tout cas, Mama Lorraine Mbala. Naza makambo ebele, makambo ebele. Yo pesanga kaka chance, baprojet eza ebele. Yo pesanga kaka occasion ya kolanda nga, nde olanda nga wana, kozala jamais déçu. Émission nyonso ya sika, makambo mpe ezala ya sika. Nazala na bamonotonie te. Narappelaka biso nde tocomprendre, parce que toobosana trop, toobosana makambo ebele. Babombo ezali, babiki ezali, biloko eza ebele. Yo mesalaka oki osombi mafuta opakoli, non, bastratégie eza na mafuta opakoli. Omoni nga malolo, so napesi o age nango, okama, so napesi o age nango, ondima te. Nyonso wana eza kaka bastratégie. Merci beaucoup, bye bye.